Tolanda biso na Kinshasa na Brazzaville na ba province nyonso ya République démocratique du Congo. Tozali bongo wana Dr Kabe oyo ya temple du roi Salomon donc kosala ba œuvre na kati ya RDC. Azali bongo ko bikisa bato na bakono ya lolenge na lolenge. Alors magazine d'actualité de so basango kiti pona koswana docteur koyeba ba différents malades oyo azali ko traiter ndenge nazali ko traiter mode ya traitement lango za ndenge nini est-ce que ça voilà lelo tokoswana docteur Kabe pe ko expliquer bino nyonso bozana ba problème ya malade bozana Brazzaville bozana ba province nyonso RDC donc Lubumbashi Katanga bozana Lualaba bozana Bandundu na ba province nyonso RDC na Congo central. Alors docteur Kabe azawana pona bino nyonso même na Angola akokoma obengi na mikili ya poto ba produit na ekokoma isika no so bino bokozala so ozali ka toujours na problème. Avant tozo docteur Kabe tokotika bozo témoignage muke ya ba traitement ndenge nazali ko traiter et puis tozonga tout juste après pour nous recevoir docteur Kabe. Ndeko? Bonjour. Ndeko tomoni awa toza wapi pe kombona? Komona nga Camille Panzo. Ah toza wapi? Naza pas docteur Kabe. Ndeko Camille nini memio awa et pas docteur Kabe? Eloko meminga awa eza passe. Eza likamba santé. Tala awa. Eza likamba santé santé. Santé tungisi ngai depuis tobandi ane oyo ti na mokolo lende tokomi awa toke ba hôpital banini na tuka na kokita nde tokomi ti na niveau ya ko bandeko basala effort grand frère bakomisanga ti epa docteur awa yango nde omoni ke nazwi mwa souffle ya koloba parce que nazali koloba sikoyo tomonaki oyaki awa olemba basimba yo oye awa ezalaki au fait eza maladie nini eza malaria eza typhoïde ou bien eza nini ngai moko nazali komiyeba te ntango tokei bacampus banani basalinga babiopsie navandi na ndako nazokoka eloko te ntango na ye awa bango mpe bayebisinga mpe verité te bayebisinga eloko moko te ekomi ono bakobenga badoktere wana réponse balonga eza te alonga mo mpe nakomaki kobanga ti grand frère azwi courage ya koluka docteur Kabe mpo aya koyeba verité ya pasi oyo eza na kati ya nzoto aleki na ye nde tokomi awa docteur Kabe aye koyebisa ngai eke naza na poison na nzoto naza na cancer. Cancer ya nini ndeko? Cancer ya poumon le foie do yango nde etungisa ngai nayebaki na ngai te alors namonaki nazali déjà motu moko ke do namoni déjà nazali déjà pepa. Oui maman nini memio awa et pas docteur Kabe? eloko meminga awa nazobela rhumatisme nabeli rhumatisme pendant 4 ans nazwi solution te nakie bohôpital wapi nazwi solution te bayebisingaki rhumatisme esilaka na bokoko mpe nde wana ye mpe esika ya docteur Kabeya na ye banda lendi. Siko mama loba na ba rhumatisme ngo ebanda osala ndenge nini na nzoto banda oyoka ndenge nini? Asuka rhumatisme eza fati ezosala lokola courant lokola moto okangami na courant oyebiso ozolamba na courant kuro ndenge ezosalanga nzoto mobimba kobanda na manzaka ntina motu oyo yanga mpe namoni ezaki général mais banda nazwi traitement banda lendi massage 2 fois en tout cas ça va naza kotelema te nakomi kotelema. Bonjour. Nazalaki na problème ya rhumatisme bandaki koderange nga mpenza na bandaki koka kotambola te lokolo ezokangama nga mpenza makasi nazalaki kolala bobanda na yawa namoni aswanye ngai akati nga mwa bikoso ya bokoko ndenge natie mpe bamase ngai atuka na sentire mpenza akimi ezali. Bon nasepelika mpo nayaki deja namonaki na batelevizio ndenge apesaka bapublicité bon atuka nalukaki adresse na ye ti nasala effort nakoma po butu 2 jours yango nazolala te mais vraiment nakomi ama na sentir deja nga moko deja nazomona deja ke non
par rapport à ndenge na yaki ça va quand même. En tout cas nalobi moins 3 jours penza successive naza kolala te. Nazali kopeza kolala te, naza kolela kaka binkai lokolo kilo boye kutosaba mouvement eza te, mais sikoyo nasali mouvement quand même. Message nasengi kaka bao nyonso baza maladi ndenge nga nazalaki baya eza vérité aza kobikisa bato. Bolandi quelques témoignages ya ba malade oyo ba ki ko soigner awa na centre œuvre temple du roi Salomon avec docteur Kabé et alobara mingi te mais œuvre ne salara donc a tritaka nde bo mona ba œuvre ko sala toko zo docteur Kabé. Bonjour docteur. Maison est bien sans problème kaka ndenge na yebisa kabino œuvre ne tombera jamais en tant qu'œuvre en esprit et là qu'on a yebisa kabande kunanga ezalaka maladie incurable en général sauf la mort, il y a témoignage. Nous salons surtout papa, il faudrait témoignage. Il y a un des naïbisa bande konayo. Ce qu'on a posé à des détails il y a maladie. Il y a qu'à sur place. La télévision est en gonga. Où les na le bébé belé, il y a un des natika témoignage. Le coup là tout type de cancer. Les maladies incurables, et puis toute de tuberculose, les maladies incurables, tuberculose, comme le calmant, on met maladie qui est 2 ans, 3 ans, 4 ans, parce que nous avons tuberculose. Et puis, bande de copains, c'est la prostate, ils appellent ce maladie incurable. Et puis, drépanocytose ou bien anémie SS, les maladies incurables, sarcoïdose, une maladie interne, pour moi, ils ont vu, les ganglions, ils ont vu, les sociétés, nos pensées, et puis, ils ont s'appelle sucre, les maladies incurables, et puis psoriasis, ils appellent ce maladie incurable, au comment les autres, et premièrement, ils ont payé la moto, au moins, ils ont zika, ils ont tombé, les maladies incurables. Et puis, tout ça, on a promis de dire il y a épilepsie, épileptique, et puis il y a autisme, il y a maladie papa. Pour mes amis, en tant que généraliste professionnel de médecine naturelle, tu peux ça comme message pour que tu comprendre que non. Moussara Nabiso, il faudrait œuvrer des témoignages. Moussara non surtout, il faudrait témoignage ezala ndeko wabasang. Na éviter depuis to banda na bino, il presque 5 ans. Au mona au toucher, biso na décidé œuvre toko kenenango ti 2300. Na éviter toko zala, nous bien toko zala te mais na éviter toko zala. Docteur Kabé, papa malade est-ce que tu thérapie AVC, thérapie cancer, thérapie maladie durable de la sida. AVC papa sida wana nde kunangai tunanga est-ce que temple au traiter cancer na répondre yo est-ce que au traiter insuffisance rénale nde kunanga na zo biso boy papa problème teli ya AVC eza lokola liaze arthrose biko eliami et puis bande copé de souci ya hernie discale nde kunangai au monde le rezani papa musala nyon surtout il faut témoignage eza ndenge ozomon tala plus de 10 personnes plus de 10 personnes au monde Robasang un jour tu as quelqu'un de Korabino moko na Guinée équatoriale na ibisa na Malabo na ibisa de Kwana tubanda ko na bango tubanda ko na de Kwana na Zambie na bango na ibisa de Kwana boy est-ce que il y a grande maison le que temple na yebi que temple est temple mais est-ce que tango beaucoup na kana temple et lo konini ba bomonaka alors que papa biso to kenda na temple de Jésus na sens que to kenda ko sambela mais ya yo to zo comprendre te eza mo minute mo ke aussi ne mo to tele na yebisi bango bo ezala na kondima musala nyonso tout zala na kondima papa yo moko ndeko na ngai na azambila aza militaire papa soko moni bongo ezali pana ngo batende kona ngai musala nyonso tout il faut témoignage to banda na bino lelo te il faut témoignage
nayebi te papa insuffisance bazala bacancer na baprovince na ngola bakolanda biso estce bakozwa ndenge nini docteur Kabe estce okritaka nini eza biloko moko ya mike mike cancer insuffisance rénale barin ebebi bobenga biso nayebisaka bato omoni ke makambo nyonso ebebi benga ozoloka ya secret ozali mpe kotraite yango mode ya traitement na ezali ndenge nini par rapport eza biloko moko ya mike mike secret na belobelaka yango lisusu te parce que nayebisaka bino makambo etali diabete eza biloko moko ya mike mike tala batémoignage yango wana eza na kati mosala nyonso naso naloba na bino il faudrait témoignage soki bomoni témoignage te eza misala ya lokuta bolanda biso nayebisaka bino kolanda mosala na biso nayebi mosala na biso ya batradi nayebi ntango nalobi bongo makambo neti kobota eza lokola malianze ekotaki papa nalobi na yo boye soki omoni ndeko na yo aza na problème etali ya santé benga biso nalobi buteke yaka na bafièvre koya na yango awo te wana eza babiloko moko ya mike wana nakipaka yango te naza na mwa solution moko ya fièvre ya bamonete bapaludisme bongo napesi yo wana eloko eza nango te wana eza biloko moko nakipaka yango te ndeko omoni stérilité secondaire et puis primaire botu benga naloba na bino soki otali mikolo oyo navande calme et puis nalobi ke ngole nalobi mikolo oyo ebele navanda no calme mpona nini force eleki ndeko na ngai mposa na matelo na makolo mposa nazo comprendre te oyo ekoyela ngai wana soki esengeli kenda matelo na makolo nakokende nani Fabrice docteur Kabe eza na mwa constat tosali na batradi bato bakotraite na médecine naturelle oyo bamboka na yo lokola komisi basime yo bato bazoya secret na ngai eza vérité ndeko na ngai journaliste mosala na biso papa naloba na yo wa basango mosala oyo ndeko na ngai nazo biso vérité ezala na vérité soki oza na vérité te okozwa na yo eloko moko pe te zala na vérité okozwa mais soki vérité eza te kende olala pongi ya babebe bamikundaki bango moko lokuta na bango nde ekundaki bango mais il faudrait yango na donation na répondre que il faudrait que ozala na vérité papa kisi nalobi vérité eza nini neti biso ngai naza traduit force nde eza mabe neti baforce nalobi tukoyebisebi na dénonçaki message ke sur 100% nazoselela 10% ya force nono ata réserve nakopandisa yango libanda papa yango nde napesi bino garantie ya 2300 mpo nayebi ke ti 2300 nayebi te eske 10% wana ekosila ou bien ekosila te nayebi te ti nakoma na 20% 80 en réserve nayebi te docteur Kabe eza na malade mosusu omona baposi kolongwa ye na akokoma posi moko ya pembe ya mabe yotreta yango boya papa wana eza babiloko moko ya mike ngai nalobaka na bino soki oyoki message oyo yanga message eza clair eza te ke bayebisa yo boye non eza clair eza vérité à part vérité naza na mosala certain na ngai yango nde nayebisi bato ebele eza œuvre en esprit eza te ke motu moko songolo opakala te lebisa grand maison te eza eloko esalemi na motu ozomona ndenge naza boye parce que nete bamaladi ya mike nakepaka pe te et puis selon motuna na yo assurance oyo ya mosala oyo ya ngai yeba yango lelo eza ke lokola vérité ezali nde assurance mpona mosala oyo na ngai et puis natuna yo mpe ke tobanda lelo te tobanda kala tobanda na biso kala
omona zoelenga bato mosusu yakana ya bango o contre ya oyo basanga okutana na makambo ndeko na eza affrontement miyome eza lokola to babiloko nalobi miyome tala zela batémoignage yango wana papa nabengaka botala batémoignage plus de combien de personnes 20 personnes nayebi te yango wana ndeko na ngai ole nalobi ebele yango nde tobisaki marton sur une prochaine émission tokobetela bandeko na yo marton nakata centre na awa tomoni otobengango musée ya banini ya bapeki nayebi te bato osombi mpona bato maladi ou bien eloko nelinga ndeko na ngai eza teke biloko tovandisi yango mpona bato batala yango te eza biloko bandeko na yo bayaki na pasi tobotolaki babiloko wana yango nde topesaki opération topesaki nani opération beki na se tobotolaki bato ebele nani babeki po eza biloko moko nayebi te yango nalobi boye papa soki otali bien moloba na nga nakitisi mwa moke mpo na nini mais force eza ya komata oyo eloko oyo ekotikala kokoya te yeba yango lelo eza œuvre likamwa et puis œuvre en esprit eza te ke moto moko songolo paka nayebi soki ngai nde moto natelemisi temple te mosala nyonso to ndeko na ngai témoignage wa basango ole na lobebele lakisa bandeko na yo témoignage et puis napesi bino mbote mingi nzambe apambola libote oyo ya bino apesi bino mpe ngolu et puis ndeko cameraman nayebi te eza ndeko na biso asimbi mpe bilili nzambe apambola mpe lisusu tokosala tout possible tokutana ndenge tokutana mpe lisusu merci opesi kaka message na maladi nyonso ozolanda yo na ngola na bandundu na lubumbashi na poto na nzela ya moliere canal plus soki to baza na posa keno eve ya kuna baosala ndenge nini soki ya kuna okumeli opesa bango numéro na biso eza affiché bobenga numéro ya Brazzaville yango wana numéro na biso ya Kisasa ezali ya poto totyaka yango tolongolaka mpe lisusu en tant que soki eloko moko monike eza bien te biso tozalaka biso toza bato ya esprit et puis eloko na koyebisa yo toza na commune de Kinshasa sur l'avenue Kabamba numéro 59 en diagonale de la station oye okutana na mwana bikamu oyo tolobi nzambe asali grâce et puis ndeko wa basango nzambe apambola yo mpe lisusu selo mituna na bino nayebi ke prochaine émission soki omoni temple avandi calme eza ke année oyo 2021 toza na système nakoloba ndeni opération mpe lisusu ya nani système nani marton tokobisa yango lisusu mais lelo naza surpris nayebaki te ko basaka kozala libanda yo ozalaka kaka bongo mais eza bitumba papa ilakisa bandeko na yo témoignage soki ndeko aza na posa ya adresse na biso topesi Brazzaville toza na rue dispensaire numéro 92 na poto référence pont hollandaise na maduku tchekele soki bokomi esika yango bokozwa biso numéro eza affiché benga biso bandeko ya poto agence eza ebele topostaka biloko na biso partout monde eza temple monde alobi boye œuvre ne tombera jamais merci wabasango nzamba. Merci bana ya République démocratique du Congo ezalaki bongo docteur Kabe mokambi ya centre de santé œuvre temple du roi Salomon oyo azali ko traiter ba maladie ebele ozali na cancer ozali na prostate ozali ko souffrir to koloba na ba maladie incurable oyo boyebi AVC ozali na diabète docteur Kabe azali alobi azali ko traiter ba maladie wana nyonso et bolandi ba témoignage comment bandeko bayaki ndenge nini et puis après traitement docteur Kabe bomoni pe ndenge babimi magazine d'actualité de Soba Sango ezalaka wana mpona kolakisa bino biloko oyo ezali sûr et puis oyo ezali réel soki ezalaka lokuta tona toya awa te bomoni ndenge nini bato bakobika babeki yango wana na nsima docteur Kabe akotraite awa bandeko bayaki na ba AVC mais batika babeki na bango bazonga normal
mpona kotalisa ke docteur Kabe azali kotraite ya solo alobaka mingi te mais œuvre na ye nde esalaka mosala donc nde boyoki wana batémoignage ya bandeko boza na problème ya santé azali juste awa na commune ya Kinshasa na avenue Kabambar juste en face ya station Kabambar croisement Bokassa on a déjà centre de œuvre Temple du Roi Salomon ya docteur Kabe bobenga na ba numéro wana et puis bo expliquer ba problème na bino au revoir affaire à suivre.